Topambola Nzambe. Nkolo, bolingo na yo ezali na suka te. Natatoli yo mpe nataleli yo, Mosantu ya Yisraele. Moko te akokani lokola yo, Nkolo. Esika ngai nakokoma te, Nkolo, kokisa ngai. Esika ngai nakokoka te, Nkolo, komisa ngai. Yahweh, na bolingo na yo nde natelemi kati na esika oyo liboso ya ba mama na ba papa. Mpo ete nga moko naza nani, Nzambe, naza eloko te, mpe naza pamba. Komisa ngai eloko na tango oyo mpo ete ngai natatola yo. Merci mpo ete ozali bolingo. Na kombo na Yesu nde nabondeli boye. Amen ba mama. Tozotanga makomi na mokanda ya Hebre 13 na verset 1 ti na 3. Hebre 13 verset, eh, verset 1 ti na 3. Natangi makomi Hebre 13, 1 ti na 3. Biblia elobi boye na likolo ya 13, Ndenge tokoki kosepelisa Nzambe. Bolinganaka lokola bandeko. Bolemba koyamba bapaya te na bandako na bino, pamba te kala bato oyo basalaka yango Bayambaka baanjelu, kasi bayebaki bolimbisi. Bayebaki bango te. Bokanisaka bandeko oyo bazali na, na boloko lokola nde bino mpe bozali esika moko na bango. Bokanisaka lisusu bato nyonso oyo bazali konyokwama lokola nde bino mpe bozali konyokwama ndenge moko na bango. Amen, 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 amen. Nzambe azwa na ye lokumu. Makomi oyo tosili kotanga kati na esika oyo elobi na biso ke tolinganaka. Bolingo eleki nionso, bolingo epesaka, bolingo ebomaka te, bolingo esangisaka, bolingo ezali kozala totambola elongo na nzela na Yesu Masiya. Esika bolingo ezali te, Yesu pe akozala na kati na biso te. Mais soki tomemi bolingo na kati na biso, bolingo wana oyo tomemaka na mitema lokola bana oyo biso toboti, bien aime, na ndenge bana na biso toboti, toyebi ke tozalaka na bolingo makasi, mama nionso azalaka na bolingo makasi na mwana oyo ye moko aboti par rapport meme ya ba ndeko na ye. Par rapport meme ya tata abotaki ye mais mwana vraiment oyo awuti na ba entrailles na yo bolingo wana ezalaka pe lolenge mosusu. Mama nionso azali na kati ya ligne oyo ayebi yango. To mwana na yo moko aboti bana Tant que bana wana bawuti vraiment na ba entrailles na yo, omoni vraiment que oyo eza vraiment musisa na ngai ebandi dejà kosala ba etapes, bolingo wana ezalaka pe makasi. Yango na nzela ya bolingo yango nde tokolonga, yango nde tokomona Nzambe, yango te tokomona pe bikamwa na Nzambe. Na yango lelo temi na biso ezali bolingo esepelisaka Nzambe. Amen. Bolingo esepelisaka Nzambe. Tozali na fin de l'annee. Lelo tokomi deja le 19. Samedi oyo tokokota deja na Noël. To refrechir. Otali sima, otali retroviseur, otali esika yo ogafaki esika nga na gafa, natali esika nini nga nabebisi esika nini yo obebisi. Bien aime mikolo oyo ebele bazali kotinda message ya bolingo na mbebo mais na kati ya motema te. Na tango tokotaka tobimaka na mbula ya sika, na mbula ya kala pardon, moto na moto azongaka sima atala ngambo nini nga namemaki nasenga bolimbisi, ngambo nini ngai namemaki nazongisa bolingo. Nzoka nde bolingo wana tango tozobima na, na mbula ya kala, tolobi ke to, to, tozongisi bolingo na esika bolingo ekufaka. Nzoka nde tozongisaka na biso bolingo te ba mama. Ba tata ezalaka kaka likolo na li, likolo likolo. Bolingo wana oyo Nzambe atikila biso, tokoki yango kaka te ti lelo. Toyebi yango te kino lelo. Toza kaka toujours bato ya semblant. Toyoki yango awa makomi elobi na biso ke tolinganaka. Toyambanaka na moto oyo ayambi mopaya na ndako na ye. Ebele balekisa Jesus Christ po ete ayaki na makwanza bien aime, po ete ayaki na mwana azalaki na miyoyo, moyen apesa ye mayi na kopo mwana amela ezali te. Oyebi te ke mwana wana peut etre azalaki Yesu. Oyebi te ke mama wana peut etre azalaki Yesu. Oyebi te moto ya liboma wana peut etre azalaki Yesu. Pona nini yo olingaka eloko ya salite te? Omoni Yesu a se deguiser na mutu po ete Yesu tango ayaki na mokili oyo kokufela yo na nga na ekuluzu ayaki lokola ange te, azalaki na bilamba ya pembe te, ayaki bolumbu ndenge muana nionso abotamaka ayaka na eloko te bien aime ayaki na sinale wana ya koyeba ke mokolo moko ndenge abotamaki Akokufa pe akosekwa, akodinda na se ya mabele malgre mabele e supportaki ye te. Ezalaki nde atalisa biso ata tozali kobondela tokokufa, ata toza lolenge nini tokokufa. Ayelaki biso nionso wana. Mais lelo liteyi oyo ezali na esika ya liwa te, mais liteyi oyo ezali kotalisa biso tolingana bien aime moko na moninga. Aleloya! Bolingo ezali mitindo kowuta na Nzambe. Matthieu 22, 39. Bolingo eza mitindo kowuta na Nzambe. Nzambe alobi tolingana moko na moninga. Nzambe alobi tozala lokola baninga oyo bazali kotelangana, bazangi esika ya kolala, bazangi esika ya kolia, bango mpe ba, biso mpe tokoma lokola bango. Soki totali baoyo bazali na baboloko, bien-aime, charge nini yango tozali komema na baninga? Moto mosusu akoti boloko, oyokaka kaka na matoyi enteli abela. Boloko eza kaka te kokoti prison enferme. Boloko ezali maladie, boloko ezali kozanga mosala, boloko ezali kozanga mbongo, boloko ezali mimoire ya mutu ezali kotelangana, ezali lisusu malamu te. Yesu azali koloba, nakotaki boloko, boyaki kotala ngai te, nazalaki na nzala, bopesaki ngai ya kolia te, nazalaki maladi, bopesaki ngai kisi te. Esika nyonso nalekaki, nani alukaki nga? Nani ayebaki ke nazalaki mwana na Nzambe? Bien-aime, awa bazali koloba na biso, esengeli tozala pe lokola bapaya, biso pe bayamba biso, biso pe toyamba, toyeba koyamba bapaya na bandako na biso. Haleluya! Memi na balabala, bien-aime, okoki kokutana na mutu na balabala, ndakisa ya awa na Europe pe na Afrique, Moto azali na posa ya mai mbebo ekauki. Moto azali na posa ya lipa monoko ekauki. Tango mosusu asali deja 3 jours alee te, mais tant que yo ozali na yango, ozotanga nombre ya bana na yo na ndako, ke soki nalongoli lipa moko napesa yango mutu, haleluya, bana na nga bakotonda te. Aleluya ba mama. Esengeli tolia na kokoka me na kolia na kotonda te. Mutu oyo alingi mutu akabolaka pasi, akabolaka pe bisengo na ye. Na tango ya bisengo moninga malamu bien aime, mutu azali na bolingo ya solo akozala wana tango ozali kobela, akozala wana tango osali fete, Akozala wana ntango ozwi libala. Akozala wana ntango yo obalisi. Akozala wana ntango yo oboti. Akozala wana ntango bana na yo bazali kobota. Akosepela mpe na lipamboli ya bana na yo, na nzela na yo, na nzela ya bolingo. Aleluya! Tokabola pasi bien aime 1 Jean 4 7. Bolingo ezali lolenge nini bien aime? Bolingo ezali bolingo fraternel ezali bolingo na ba famille na biso ezali pe bolingo ya famille bien aime to bolingo fraternel ezali bolingo oyo ezali kokangisa biso na nzela ya losambo na nzela ya eglise esika nyonso biso tozali bien aime esengeli tozala na bomoko na ntango ozali koteya ngai na ntango nazali koteya yo na ntango tozali koteyana toyeba ke tozali kati na lisanga ya kriste mwana na nzambe yango wana ezali kosala diferent ya bolingo aleluya bamama Esengeli tozalaka mpe na ntango mpo na baninga. Zala na ntango mpo na moninga oyo azali koluka yo. Zala na mawa mpo na moninga oyo azali koluka yo. Zala na mawa na moninga oyo azali na pasi. Zala na mawa na bisengo na moninga oyo azwi. Oyo azali kolela bien aime lela na ye elongo bolingo ezali bongo oyo pa azui te na ba difficulite na ye zala na ye tango nionso ba mama ba papa na yesu masiya maloba na biso ya kitoko ezali kolendisa moto alingaki amibwaka na immeuble Maloba na biso ya kitoko ezali kolendisa moto alingaki a se suicider. Maloba ya bolingo ezali kolalisa mutu na kimia oyo azalaki na eloko ya kolia te, oyo azangaki mosala. Bien-aime, bolingo ya malamu, soki ozali na esika bazali koluka batu, okoki kolakisa moninga azangi mosala. Yango wana balobi bolingo ya malamu. Alleluia ba mama, ba papa. Kozala na mawa na baoyo bazanga bien-aime, kozala na esengo na baoyo bazwi, kozala na esengo na baoyo bazali koluka, oluki na ye elongo na baoyo bazali na difikilite, koepole mutu oyo azokoka te, koepole mutu oyo ayebi kosala te bien-aime, koepole mutu oyo ayebi kolamba te, koepole mutu songolo mpakala oyo azali koyeba nini te akosala mpo na bana na ndako bazali koyoka te, nini oyo akoki kosala mpo na encadre bana na ye spirituellement. Aleluya bamama. Bamama na Yesu, bana mosusu baza impossible na, na bandako. Peut-être mama Kiesa akoki koloba mama Ana ngai kuna na ndako na okoka te tanke nayebi ke nga na mama Ana tozalaka na bolingo. Mama Ana nayebi ke bana ba respectaka yo. Mama Ana nayebi ke bana bayokelaka yo. Pardon mama, ngai nakozala na nga wana te. Kutana na bana na yo. Nayebi ke mama Ana tango akoya akopesa bana ya moninga na ye toli malamu. Akomema bana na nzela ya libulu te, ma akolakisa bana nzela nini bana bakoki kolanda oyo ekoki kopesa bango kimia. Wana nde ezali kolakisa bomoko. Namoni ke bana mama Ana baza bana na ngai, bana na ngai baza ba, bana ya mama Ana, bana mama Ana bazali bana mama Marie, bana mama Marie baza bana ya mama Paulina, bana mama Paulina bazali bana ya mama Luisa. Bomoko nde etambolaka bongo. Alleluia ba mama. Tomona yango na baafrike me lelo bolingo esila bien aime. Na Afrike ba voisin bakoma bandeko bien aime. Na Afrike okomona ba voisin bakoma bandeko. Bandeko bayebanaka lisusu te. Bana na kati ya lopango bayebanaka te, ba oyo bana ya nani, ba bana kolo ndako bayebanaka te bien aime, po ete bana kolo ndako basangana na bana ya ba voisin. Yango wana nde balobi bolingo. Me lelo bolingo wana na mitema esila. Lelo na Afriki mwana soki aza na nzala, moninga ndeko oyo haleluya, oyo aza na misala mabe aprofite kobebisa mwana ya moninga na nzela ya misala mabe. Nzoka nde na tango ya kala bien aime, tango mokili ezalaka malamu, Mwana moninga azali na nzala, ayebi ke voisin ndenge azolamba bana na nga bakolia, bakokufa nzala te. Ngai pe tango nakolamba nayebi bana ma Marie bakoya kolia. Mama Kiesa azangi eloko akolia na ndako ya mama Anna na bana na ye. Mais bolingo wana bien aime esila. Lelo tozali. toza na fin de l'année. Eloko nini biso tosali? Eloko nini tokomema epai ya Nzambe? Eloko nini ya malamu biso tosalaki oyo tokende kopresente na miso na Nzambe? Bien aime, nayokaki mawa mokolo wana. Mokili eza ya kobeba, bolingo eza lisusu te. Moto azalaki na motuka, bien aime, makambo tozali komona na bainternet, babiloko ba mosusu ezali bamindanse, babiloko mosusu ezali, haleluya, babiloko mosusu ezali biloko ezali kosalama. Tolobaka kaka te ke eza internet, babiloko mosusu ezali kosalama, bien aime. Haleluya! Namonaki na internet mwana moke avandi azosakana, moto ya voiture azali koleka, atelemisi voiture, abengi mwana, azali kotuna mwana. Haleluya! Mwana azalaki ye moko, pembeni ya mwana mutu te. Bamama ya bana, to encadre bana na biso. Diable aza rise, diable azali kotambola lokola nkoi, azali koluka banani oyo ya kodevore. Mwana wana azalaki devore, mwana moko na sire ya senka boye, azali kotambola ye moko, azalaki na ye ya kovanda. Moto ya voiture atelemi, bien aime, afongoli vitre ya voiture, abendi mwana pembeni. Mwana wana atindikilaki ye eloko moko, eloko wana ekiti lokola moto, ekomisi mwana wana soso. Aleluya! Bamama, bolingo esila na mitema. Bamama bana, to encadre bana. Bolingo esila na motema. Bandoki bazolia kaka na bafami na bango te. Bandoki babima ti na balabala, bandoki babima ti na bawenze, bandoki babima ti na bafeti. Bien aime, aleluya! Yo okanisi bato nyonso obengisi na feti balingi yo. Bien aime, mikolo elekaki na Asire na Cameroun, tomonaki kozanga bolingo, bamarie ndenge bakufaki na bainnocent baoyo bayaki na fete. Mpo na nini? Bolingo ezali te. Lelo yo na ngai tozali kobengana entelie, limbisa ngai te mpo na eloko wana esalaka bo. Eske ozali kopesa enteli wana kado na ndenge ya solo? Biso na portugais tolobaka, ekozala malamu nalia na ngai na enemi, mpo ete enemi, ntango nazolia na ye, nakotia biloko na ye ka te, ke naliaka na moto oyo akoboma ngai, kamarade ya kinseko akoboma ngai. Eske bamama, bolingo kati na biso ezali? Mwana wana bakomisaki ye soso. Chauffeur akiti, arekipere mwana na ndenge ya soso, atie mwana na voiture, akei. Nayebi te mama mwana wana asukaki ndenge nini. Eske mwana wana bazongisaki ye? Na ntango bazongisi mwana wana, mwana akomi soso. Mwana banda osala makambo ya soso na kati ya ndako, abanda kododa biloko nyonso na kati ya ndako. Bokamwe biloko ezobeba ezo na ndako, ezokoma ngai. Bokamwe bilamba ezali kotoboka na kati ya ndako. Bokamwe pauvrete ekoti na kati ya ndako. Mpo na nini? Mwana aza deja envoute na moto ya balabala. Bien aime, bolingo ekende wapi? Bolingo esila na mitema mpo na nini? Mawa ekende wapi? Bien aime, awa Bible ezali kopesa biso Rome 12 10, 1 Pierre 1 22, 2 Pierre 1 7. Bien aime, bolingo ekende wapi? Tozala bepokriti te. Esengeli tolakisa bolingo ya solo. Soki tokolakisa bolingo na ndenge ya solo, lokumu ekozonga na Nzambe Papa. Bolingo na lokuta ezalaka mabe te, ezali koboma. Bolingo ya lokuta ezali kobebisa. Bolingo ya lokuta ezali kobuka mibeko nyonso ya Nzambe. Bolingo ezali mibeko ewutaki na Nzambe. Haleluya! Mama, esika nyonso yo otambolaka, papa, esika nyonso yo otambolaka, mema kisi. Kisi wana ezali maloba malamu, kisi wana ezali bolingo, kisi wana ezali bomoko, kisi wana ezali kopesa kimia esika ezali kozanga kimia. Aleluya! Bamama na batata, bolingo ebombaka mabe te. Lelo biso tokóma bepokrite na eglize, tokóma bepokrite. Nalingi yo te, me nazosala semblant mpo nalinga yo, nzoka nde na kati na motema nalingi yo te. Memi lelo bateyi, bateyi lelo, soki oyaka na dimi, ozali mutu malamu na kati eglize, me dimi soki ezali te, epai ya pasteur ozali mutu te, epai ya diacre ozali mutu te. Donc soki okotisaka enveloppe te na eglize, bolingo ezali te, bolingo ya intérêt. Me makomi ezali kotalisa biso bolingo ya agape, bien-aime. Bolingo ya agape eza bolingo ya kozala lisanga ya bana na Nzambe, ya kozala lisanga ya bana na Nzambe. Totandi mesa wana ye na salade to mutu moko asombi biloko atia yango na mesa mpo na biso nyonso to partage. Yango wana babengaka bolingo ya agape. Bino nyonso bole, mutu azongi na nzala azali te. Bien aime, Biblia ezali koloba toniokwama nzela moko na baoyo bazangi, toniokwama nzela moko na baoyo bazali na hôpital, toniokwama nzela moko na baoyo bazali na prison. Elingi kolakisa nini? Haleluya! Na bolingo ya agape, bien aime, eza kaka kolia na komela te. Bolingo fraternel ezali kaka te ke boponani bato mibale, bozalaka kaka bino mibale. Esengeli tozala lisanga na Yesu Masiya mpo ete Nzambe akumbisama. Awa balobi, bien aime, ntango balobi ke tokota na bopital, balobi te ke biso mpe tokende kointerne na hôpital, balobi te ke biso mpe tokende epai ya pulisia, pulisia akanga biso mpo na tokokana na baoyo bazali na boloko. Bien aime, na ntango yo omemi lipa mpo na moto ya boloko, na ntango yo omemi lipa mpo na moto azali na prison, na ntango omemi lipa mpo na moto aza na hôpital, na ntango omemi lisolo ya kitoko mpo na moto azali kobela, mpo na moto azali na prison, bien aime, na kati na biso nani akende deja prison kokende kotala bato oyo, kokende kotala lolenge nini souffrance eza na kati ya prison? Yango wana nde Bible ezali koloba tozala mpe lokola bango. Na ntango ofukami Nzambe ya lola, natiki bato ya maladi nyonso, natiki baprisonnier nyonso, natiki bamiyibi nyonso, natiki basi ya ndumba nyonso, natiki mibali ya bandumba nyonso, nasali basi oyo basalaka bekobo na ndako ya mabala, natali mibali nyonso oyo basalaka ekobo na, na, na bandako ya mabala. Nzambe, nazali kokufa na bango elongo esika bazali. Simba mitema na yo mpo ete bayeba yo. Yango wana hospitalize, kozala hospitalize, bien aime, maloba na yo ya malamu ezala kisi mpo na babeli, ezala kisi mpo na basi ya ndumba, ezala kisi mpo na bandoki, ezala kisi yo. Tanke bolingo esila na motema, okoma kokima memi na bandoki ya libota na yo. Ndoki aza na misu partout, mais aleki misu ya Nzambe te. Aleluya. Bolingo ya famille, bien aimé, mpe baprojet ya famille. Wana Bible ezali koloba na Acte des Apôtres 16 31. Lidia azali koloba ntango ayoki maloba ya ntoma Polo, alobi ke nga na libota na ngai nakokumbisa Nzambe. Aleluya bamama. Bopointe chapitre oyo, Acte des Apôtres 16 31. Ngai na libota na nga tokoadore Nzambe. Nga na libota na nga tokoluwe Nzambe. Ngai na ndako na nga nakosambela Nzambe. Nga na ndako na nga nakokota chambre haute mikolo nyonso ya bomoi na ngai mpo na lokumu na Nzambe. Bolingo ya mwasi na mobali, bien aime, lelo bolingo ya mwasi na mobali ekoma sifone. Mobali soki alali na sud, mwasi ake kolala na nord, bana bake kolala na west, po ete bolingo ya mwasi na mobali ebeba. Mibali, bozonga na bolingo na basi. Bokanisa bolingo ya liboso, ndenge Bible ezali koloba na biso. Tokanisa bolingo ya liboso oyo tozalaka na yango na ntango ya bolingo. Bolingo wana soki tokanisi yango, badivorce ekozala te. Bolingo wana soki totali ntango ebandaki bana bazalaki te, badivorce ekozala te. Bolingo wana soki totie yango na pratique, bien aime, tosangisi yango na liloba ya Nzambe, divorce ekozala te na se ya moi. Me lelo mobali soki asali moninga mabe te, mobali soki asali mwasi mabe te, mwasi azali kosala mobali na ye mabe. Lelo mobali soki aye na, na mwasi mosusu te na ndako, mwasi na ye azali koya na makangu na kati ya ndako ya libala. Monde na envers, bien aime, bolingo ya liboso ezali wapi? Tolinga Nzambe na biso. Anva tolobake biso tolingaka Nzambe, esengeli mpe biso na biso tolingana. Aleluya. Amen. Bolingo, bolingo ya papa, mama mpe bana na kati ya ndako ezali bomoko kozala kati na Yesu. Yango wana nde bolingo ya malamu. Bolingo ya agape bien aime esengeli tozala esika moko na baninga, tolia ensemble, tomela ensemble. Me lelo tozali komona, tozali kolia moninga soki atali nsima, yo bongisaki deja pouchere. Soki ezalaka pouchere nini yango wana bandeko batambolaka nango nayebi te. Okitisi livema moninga, moninga ake na toilette atiki kopo na ye, bameli fo tozwa mayele. Moto ya malamu azali lisusu te na se ya moi oyo. Otelemi, telema na kopo na yo. Otelemi mama, telema na kopo na yo. Kotika ata kutu kopo wana eza ya pamba, esi osilisi komela, telema kaka na kopo na yo, kotika te. Lelo moninga malamu aza na ye lisusu te. Lelo moninga ya boboto aza na ye lisusu te. Lelo bandoki bakoti memi na poison. Moto ayebi kopumbwe te, kasi akomi kopumbwe na poison. Bien aime, moto ayebi kopumbwe te, mai abandi kopumbwe na mbasu. Moto oyo yo olingi okotiela ye poison te, moto oyo yo olingi okotiela ye mbasu te, moto oyo yo olingi okokanela ye na ndenge mabe te. Aleluya bamama. Bolingo babengi fraternel na baninga ezali esengo kozala na baninga malamu ntango nyonso. Bolingo agape ezali esengo kolia na komela na baninga, kobongisa mpe na baninga. Bien aime, lelo soki oza na projet na yo okoki koyebisa yango mutu te. Projet na yo okufilaka na ngo na motema mpo ete yo okanisi mutu wana akopesa yo conseil, nzoka nde projet kutu nano ebandi te, esi akangisi yo deja ennemi. Omona kaka mutu akima. Aleluya ba mama. Mutu esi akima, mutu se akima akoma mosika, yo moko oyebi te kakima pona nini. Bien aime, kuna na France nawuti na fete, nakutanaki na ndeko moko azalaka na Zurich, abimaka. Nga nalobi na ye, ah, mokolo nini yo okoya Suisse? Alobi na nga si naya deja Suisse, ça fait deja une année, oyebi yango te? Enteli ayebisa yo te? Nga nalobi enteli wana tozalaka na contact te. Atuni ngai mpo na nini, mpo ye ayeba nga mpo na enteli wana. Atuni nga mpo na nini, nga biyaya ngai nayebi te, ye moko kaka mutu ayebi akima nga mpo na nini. Nalobaki na ye ke mpo na nga napesaka Nzambe merci mpo ete nasala ye eloko te. Bien aime, mokili oyo toyeba nani aza nani. Ozolia na mutu, me mutu wana aza kaka nseko ya kokweyisa yo. Me awa nga na ye kokabola te, Nzambe atalisi nga naloba na yo. Nzambe alobi namiloba pe nga moko, esengeli nalinga moko na moko, nalinga mutu moko ndenge azali. Tika ke Nzambe ya lola apambola biso. Bolingo na baninga ezali bomoko. Conclusion na biso ezongi ke bolingo na baninga eza bomoko. Bolingo esepelisaka Nzambe ezali bomoko. Nzambe ya lola apambola biso. Napesi maloba epai ya mama Paulina asambela Nzambe atonda malongi pe akangi prière na biso. À toi la parole ma Paulina. Amen. Amen. Topesa Nzambe na biso merci oyo apesi biso opportunité mpo te mingi bazwi yango te, biso tozwi yango na ntongo lelo koyoka maloba na ye. Topesa Nzambe wana merci mpo taza malamu. Oyo tozongisi so lokumu masanjoli matondi epai na yo papa na kolobela biso lisusu na ntongo na lelo na ntina na bolingo. Nkolo, soki yo osangisi biso ozangaka te kolobela biso, parce que oyebi biso, oyebi mitema na biso papa, oyebi na moment oyo tosili kokoma bolingo eza te, yango ozozongisa biso kaka na bolingo. Tika ete Nzambe bolingo na yo papa oyo tosili koyoka na ntongo ya lelo ekota katikati na mitema na biso. Tozala bato ya bolingo ya interet te, me tozala bato oyo tokolingana na bosolo. Papa, topamboli liloba na yo, topamboli moteyi mpe topamboli moko na moko Nzambe oyo asili koyoka mpe ayeba na kozwa part na ye esika oyo moto azangaki bolingo. Papa, bolingo na nzela na maloba oyo ekota kati na motema na ye mpe toyeba kotia yango kati na misala. Misala. ndenge yango ekobota mbuma. Baoyo baza libanda bakomona ya solo ete ntongo oyo toyaka awa, toyaka ntongo ya pamba te. Toyaka ntongo, toyaka koyoka maloba oyo ezali ya Nzambe mpe tobuka ba fruits nango. Yango Alleluia. topamboli maloba na yo, topamboli moko na moko na biso papa. Totiki lisusu journee na biso ya lelo na maboko na yo. Tika Nzambe wana azala mobateli na biso papa, na moment oyo tolingi kokabwana Nzambe, tokokabwana na mosuni kasi na molimo te. Nzambe zala na biso, zala na mama moko na moko papa, oyo nionso aza na rendez-vous Yahwe natiki ye na maboko na yo. Ba oyo pe bakovanda na ndako Nzambe batela bango na journee mobimba oyo tokolekisa kati na ba ndako, Nkolo yo zala kaka na biso, molimo santu na yo Nzambe azala na biso. Ba oyo bazokende hopital Nzambe yo accompagne bango, loboko no na nguya Nzambe ezala likolo na bango papa. Ba oyo baza na prison Nkolo Yesu Masiya, ata tokende kotala bango na mosuni te, mais na molimo Nzambe, na nzela na prière, na nzela na, na ba, ba libondeli oyo tosali, eza assistance mobimba Nzambe tosali katikati na bango. Tika Nzambe omona bango, mona ba oyo baza na hopital, loboko no ezala likolo na bango, na kombo na Yesu Kristu. Totiki semaine oyo na maboko na yo papa, totiki pe journée ya lobi, soki okobatela biso lisusu Nzambe, tokozanga te kokutana lisusu pona kotombola kiti ya bokonzi na yo. Yango Amen. tozongisi Nkembo epayi na yo na kombo na Kristu Yesu nde tolobi merci Seigneur Jesus Christ. Merci Seigneur Jesus Christ. Nga nazongisi maloba epai ya mama Ana Tosangana Baptiste. Merci. Mbote na biso ba mama. Mbote. Mbote. Mbote lisusu. Mbote. Ya misato. Esengo kozala na Yesu. Ya. Totonda Nzambe na biso wana oyo abateli lisusu mpema na bomoi ya moko na moko kati na biso, oyo amonisi biso moi na lelo. Bible elobi topesaka kaka Nzambe merci na makambo nyonso. Alléluia. Surtout mpona likambo etali pema, olali olamuki pesa Nzambe merci, Gloire olali à olamuki Dieu. pesa Nzambe merci. Po ezali moto nyonso tu te oyo alali alamuki. Bamosusu balamuki, bamosusu balamuki te. Gloire à Yo na nga l'Éternel. tolamuki, po topesaka Nzambe merci. Yango tozotonda Nzambe wana na kombo misato, Tata, Mwana pe Molimo Mosantu. Toke na mbala liboso. Na mbala ya mibale, na mbala ya misato, tuto Tutondele, tuya tuyangalele. ya tika tomitonda mpe biso moko mpo moto na moto aza na kati ya ndako na ye Tozosolola kaka na ndenge ya molimo boye na presence mpenza boye tokutanaka te. Nzambe ye moko ayebi ntina ya groupe na biso oyo. Nzambe ayebi biso malamu, ata biso tomiyebi te, mais Nzambe ayebi biso malamu, ayebi lolenge ya moko na moko kati na groupe na biso. Ye nde moto azali kobatela biso, azali kobomba biso. Yango tomitonda biso moko na nkombo moko kaka ya Yesu Kristu. Tokei Agra Agradecemos. Nga nalobi boye mama Bamama e boye tosangana, bamama e boye tosangana, bana boye tosangana, baba na lisanga ya bana Nzambe lifunda makies eponi mutu te bakoko bana bana etike bendika pain o baba na lisanga ya bana Nzambe. Boza wapi ko ba mama tosangana boya ti. Boya te ba mama tosangana ba vevi kuna bana posa ba cadeau ti. Bien sur bobondela mpo na bango mais tala kaka bana etike aza na posa mwa eloko aza na posa ya mwa nini aza na posa ya mwa nini eh, bo comprendre ti mama kies aza na ye awa eloko kaka yo oza nango eza nango grave te pesa epesamela yo tobangaka kaka ba pasteur ozokende kotika kaka na eglise ba veuve pe baa na posa nango te nzambe apambola yo amen.